Salut à tout le monde, Zangam Tunabino Gilmas. Naza toujours na esengo ko sepela ko yamba dynastie ya faire gola. Biso batu oyo penda ba fane. Tuze ko lela to yoka ki kanda pona makambo oyo pona ko umisa lelo faire gola sali biso surprise munene. Abimisa biso album oyo après kibusa pimpa ndenge nazo koloba. Le seul album est le plus attendu après que Moussa Pimpe Zak dynastie. Bomoni ba retombe. Fali, Zawadi. Zawadi Fali, oyoki kolela ya feri. Zawadi Fali, oyoki kolela ya chair de poule. Zawadi Fali, oyoki kolela ya ba royaume ya Kunga. Roi ya Kunga yewana. Bolo baka troke nga nazaboye. Fali, oyoki koyemba. Oyebi koyemba, yoka koyemba sika batu, mwatu ba yemba kabango wana. Yoka nzemu lokola carte rose. Carte rose fere gola zongi selibiso na nyoyo. Ba bimi ombale, azongi selibiso bimi ombale na ba nzemu moko boe. Kombo nzemu kimi nga mena yebi nzemu wana, o bimi ombale ayemba kiba seria kala. Fere gole kola musaye na nzemu oya carte rose. Yoka koyemba, yoka mungongo ya charme, fere gola satellite. Wera akosa makite na aire ya benga kie chair de poule. Akosa makite ba tia ba pesa kie kombo ya satellite. Ezalak se ne pa pour rien. Soki Kofi Olomide kuto benga ye Ligue des Champions. Ayaki na orkese na bino pa na bino ko pesa bino kou na quartier latin. Seke azamutu. Kofi adopta ye, ayebi valeri na ye. Fere gola. Ko fali pupa oyoki kolela ya fere gola oyoki chan nzembo oyo ya royaume de Kunga faso fere gola za ko sakana na banote za ko sakana na mungongo na kati ya banote za ko sakana na ngwa za ko beta ngo dada o nga e fero za danjo za somo na je suis obligé ko mela 20 Sakana nango, leke leke, sakana nango, leke leke, yango fere azako sakana na mungongo na kati ya note. Na nzembo ya royaume de Kunga, soki royaume Kunga. Faso fere gola azako sakana na ba note boy. Na mwa azako sakana na mungongo. Fali pupa, oko koka, oko meka makamboyo. Onga tokosi, otana oebi tokosi, oza obija kozonga na rumba. Puisque makamboya iribeni. Fere gole ko pesa yo dozi niki, a pesi yo dozi, nze mbo kute dozi niki pesa li, a pesi yo dozi, kao debu. Nze albumu na zako benga ngo, ordre mondiale ya miziki, ordre mondiale, nga mtu na bandaki makambwana lisusu, ordre mondiale ya ngoyo. Bo izui deja, a partir ya lelo, referansi ya miziki ribene ya bakongole, ekomi na maboko ya fere gola. Referansi ya miziki ribene na Kongo. Et comme il y a ma boucle à faire rigoler. Faire rigoler avec le longola, le bouzoba, le désordre, la musique est zanga âme. Avec le longola, a tchèse que la musique est zanga âme. A même le biso, regardez-moi, la musique est zanga âme. A yembina avec âme, avec amour, avec affection. A tchèse piroman, a yembina avec amour, avec affection, avec âme. A tchèse rumba trap album, mobimba dynastie. Faire a yembi, a ngondenge batuba yembaka. Ezate osali biloko che fali faso ayembaka so iboyebite pona nga fala azakana ba brio kaka azalakana biloko ya property brio kaka so ki asali loko brio oliako ya koyem ashifone abwaka azia mokaka abimisele yango nzembo yango omona ka banzembo ya fali ya koshakati ezaka ba kurte joa banzembo lokola miliki nene na lobaki na ba emisio akala miliki Mais banzembo toza koyoka sika ya fere to banda regarde moi ba ma meilleure chemise nzembo nanga ya tout le temps ya fere gole za ma meilleure chemise Uche regarde moi Pyroman nakacha album ya sika nazana no na carte rose nzembo nazako ko sepela nango fort royaume kunga nazako ko sepela nango fort donc soki na lobby musique ya fere gole za ka net 20 je ne me trompe pas puisque Eza makamboyo mingi boza koyoka mingi eza kokola ezo koma pe kitoko nzembo lokola regarde moi esilaka kitu elengite nzembo lokola ma meilleure chemise esilaka nango elengite nzembo lokola jugement ezaka nango toujours elengi nzembo lokola o nzembo ayembaki na mezome ona ni vita imana
toujours banzembo za kaka ti lelo za ko yo kanzembo arrangement ko yemba mungongo yo moko sentir ke bozana chanter me fali a part un coup ba service za ko bimiso za ko yemba biyemba yemba biyembela yembela yebi musique te yango na lobaka ozalaka na capacité pe na grandeur ya batu lokola ba robino na miko sakate na lobaka na nga ba vérité lelo o memele biso musique na yo de gold de oyo na benga or plaqué au gold to cost gold ezaneti histoire ya zawadi zawadi ya maajabu nde ba ndenge na ya musique wana e yebo ekaka esili zawadi pe aye ya esili yango to komi ko bloko koleo kaka komi fali zawadi po bozana makambu moko makambu oza komemela biso na musique eza makambu kaka etali sexualité yango zawadi pe memeli biso kana ba réseaux sociaux makambu sexualité yango boza ko sangana kaka fali zawadi mena nani ya musique otolobaka pena musique ndel muto afandi alingia yo ka musique afandi penda yo ki musique muto akoloka musique ya fali ke po musique lokola service message ni neza na kati kolanda service te taza mulai okobomanga pamba c'est ça la musique. Boyo kasika regarde moi maintenant bozo yo katina ba Côte d'Ivoire et koma karaoke banzembo boyo kalokola musique lokola pyromane yoka musique lokola pyromane yoka koyemba nanga yoka message na kati elfera za koyemba banzembo aza koyemba ngo avec âme aza kuchaye moko amour na kati ya nzembo aza kokom aza komisa londire musique wana aza kokoserne ye aza kovivre situation wana yango aza koyemba banzembo na ye eza kopesa penza ndenge ifalaki esalema nokomona lelo fali akomi tabotala na photo na ye na ba photo na mikolo fali asili akomi okola mutu ya sida komi tremes salite ba mande fwa taka desordre na ebite soki aza na situation nini soki eza souci ya komona ete aishiwe na musique urbaine ezali kam eza faute ya ba goloate eza faute ya ba gladiateur te eza faute ya ba ya faire golate eza faute na ye moko mbeli na yo moko fe fali ataye kati yo e mbeli na yo moko fali musique na yo kati yo moko album na yo tokosi oyaki nango na loyenge oyaki nango na matata oyaki nango na lukuta o créer ba bandi o créer ba délinquant o créer ba vaurien ba moins ba illettré bato batang ba famille ba bandi o créer ba mona réseaux sociaux pona ko déstabiliser Inosbi pona ko déstabiliser Erichota Nabe pona ko déstabiliser ba Fabregas na ba Fer Egola mais tellement que nzambe alala kate ba vérité comme ko bima bazoko kasuko lobela yote bazolukisa ne makambu oyo ba koya ko sala pona ko créer polémique po bato bazala ba bosa na makambo ya téléchargement ya ba streaming bala ne la buzoba na bino nzambe azan nzambe oyo na lobaka toujours la kate a ye ko fondre bato ya lukutana ba réalité lelo boza komona moto alinga alinga te aza kolobela toujours bolamu ya nzembo album ya dynastie moto alinga alinga te aza koyoka dynastie ezo kosala makambo lelo na ba plateforme nyonso ya téléchargement dynastie eza deja ko téléchargement bien parce que nga nazana nous parmi ba les 10 premiers na koloba auto somba parce que nga na sala ka prepare na somba avant l'album medim si ga en azako koloba nanu ndenge album eza bazako télécharger ngo muto andi melanga eloko na osinga na ba oyo bazana nuna doute bazana nuna retard ya ko télécharger album bobo sana te ki faire gola si asala ki makambu na ye asi a pesi biso ba fan oto zalaki na ngo posa n'est-ce pas que biso bato totinda kia ke ndeko skobi ame ako tape na makambo ya urbaine n'est-ce pas que biso bato totinda kia ayembe na biso banzembo ya bo sika ye lelo fer apesi biso deja banzembo apesi biso nini musique apesi biso makambo yoso tozalaki na ngo posa eza musala na biso sika okende ko somba banzembo wana okende ko télécharger ko laki sika ke biso bato totinda kio to recevoir album yango et que ça la peut faire go la kitoko puisque assez à travailler assez à percer biso makambo to zaki na ngo posa musique à faire les avant mingi ozana ozana ngo mingi oza ko bomba mingi eza ko koma pe kitoko makasi eza lokola mili kite mi ba musique a fali lelo yo oyoki ngo lelo après 3 semaines boy elimwe par preuve que pour preuve de contraire nzembo oyo boza koloba 100 eza wapi lelo
Nzembo lokola nzoto ezawa pilelo ba nzembo ezanga ame. Boko se planango lelo ezaneti solo. Solo moko loka solo a parfait yep ekoli mwanango. Même mutu oyo ayebi Valeria musique. Mutu oyebi penda Valeria musique ndenge musique yemba maka. Ndenge musique ekeneke. Oyoki mungongo ya fere soki lobiki album eza raté. Ozana problème na matoi. Ce que l'obé musique est arraqué, ozana moté mamabe. Yango jalousie za ko sala ete, za ko tinda ba kongole ba évoluer ete. Po jalousie ki moté mamabe, kondima mouté koma passe. Kondima moutou kaka ki aza bien, eza passe. Koloba koutou mouta, kondima ka mouta lekyo na moulaï. Mais po ondima ki a lekyo na moulaï, ozana passe, ozana problème. Yango nde boza ko mona, fere a kote si batou ki pele kesi. Album ou ya dynastie, ndenge eza ko kende deja na quelques jours de tout ça, j'en ai 4e jour n'angolais, le 4e jour de la dynastie, ngai selon ngai, pas selon mutumusu, selon nga, eza recite moko, donc, on a zéko kanate, recite moko, donc, yako kamwa, puisque je ne m'attendais pas na recite aboy, faire le loi comme une visibilité, ma casse ko le ka fali, faire comme une visibilité ko le ka Fali, est-ce que vous avez dit que la vérité est comme un polele polele, je suis un finger pour le to tiki to comme un peu la vérité polele polele. Total, qui simple concert à faire, il y a une chaîne na ye 3 mois, millions. Il y a un peu de choses à faire. À part, donc, avec 300 abonnés, na ye un peu millions. Et bon, il y a 10 000 abonnés. Bozo kokate. Yango sika ba beti bino deja inosubi a beta bino morta a beta la boma deja bino 2021 inosubi erichota nabe avec mianji mi demo a traumatiza fali avec mianji mi demo traumatiza alingia ya bwekoto yo nani inosubi mortel si se eko traumatiza ya lisusu yango sika avec sika dynasty fali abungi na media Fali a komi mutu ya aseka kana yete alaka mutu ya kanda kana mutu ya makomi koyoka na sonya kobima. Fali a komi koyoka sonya kotambola. Po ba betie ma be kote fere kufere a betie ma kasi kote album. A betie kote banzemu. A sakani na elo kola mwana muke. Fali a zao telmaka yibaka nepe miziki te kofi a lobango deja yibaka miziki te a za daser. Yango kaka eloko eko sala azala toujours fo ba na kobina bina po ya za azamuta kobina bina bato ba yembaka eza ba inosbi ba fere gola ba richota nabe ba deplique bango ba yembaka me côté dance to tikala na biso fali en tout cas to continuer ko streamer ko télécharger dynastie ya fere gola eza album oyo mutu oya koyoka ngo pende oyoki ngo fandi ozita na oza koyoka nzembo okolemba na yona banzembo te parce que monotonie eza na kati te banzembo ozoka nzembo na nzembo eza na marque oyo ya mortel si se inos bi eza na ba marque ba seria ya mianji mi demo ya erichota nabe c'est ça la musique musique eza eloza koyoka oza koyoka difference kati ya banzembo nyoso mais pas ya fali monotonie mungongo monotonie a changer ka mungongo te fere golozo azako sakana na mungongo azako changer azako balase mingongo mungongo a fere azako bimaneti piano azako bimaneti violon nde musicien ya mo musicien ye wana boyoka ki inosbi na bavida bayuma bavida kala faso inosbi azako gogolo pena nzembo ayembi yango avec ozo sentir professionnalisme na kati Eloko ezanga sika fali ki professionnalisme. Eloko esimba fali bie ki amateurisme, aza amateur. Eloko esimba ka yango wana amateur, epi kozala aigri, kozala motema mabe, kozala nino yo escrow, biloko aboya baki fali yango wana. Mais lelo, nangina suke la waka kolobake, toko sume toujours album wana, eza album moko kafu, album ya dynastie, toko zala jamais. Ya kolemba kokoso ne puisque nga lelo journée mobima na bimaki na kendeki na mboka moko bo na kumba ki pendant 30 minutes aller na sale makam 30 minutes retour na donc a une heure de temps na zoyo ka banzembo kaka wana sika ona somba ki na zoyo ka pe yango te na zo streamer li sous na télécharger et puis na za ko streamer c'est ça amour kozala na amour ya artiste c'est ça ko linga musicien c'est ça ko supporter musicien oza ko télécharger oza ko streamer payer
ayoka elengi ke koto yo toza kolinga e to supporter to za to sepela na musique na ezalaka bongo ngamu tunabino toujours dit mas na pesi ba golois tout na ba golois mbote ba surtout président na ngai trezo kanza na niveau ya Chine bino tuna ba Douglas ba tout ebele na pesi mino mbote Patrick Trebazé na niveau ya Suisse na niveau ya Suède na bossa nyote on est toujours là mon pote. Même tu n'as bien avec Blaise Simba, le meilleur joueur au niveau ya Thaïlande, na Bossa Nioté. On est là toujours dans les bons. À la prochaine, bye. Boko Zoua, Boko Yoka, Boko Yoke Lengi.